Hello, coucou ma grande famille, bonjour, bonsoir, ça dépend de la vidéo nanga. Et zanga wapilo mona mboka coach Fizz na encore et toujours. Kaka ndenge mona mboka lobaka avant tout les kisaka yeme. Kolo na pe manatalo abate la bomo nanga coach Fizz na yayo abonné nanga pena wa téléspectateurs bonso à travers le monde entier que les bons Dieu se souviennent de nous tous. Abate la biso, à protéger biso na ba misala na biso, banda na biso ba activité na biso. Et le reste, ça viendra après. Tous les katotika papa na bisika na ye esingelami. Merci papa bana bitiki mobala ba veza bena ba fena. To pesio merci na pe manatalo accordé biso na tongo na lelo papa. Obatela ki biso na butu mobima na makama nyoso mo mo père nso to tiki no to komi na ngomo sa sauf to ekopesa merci. To démarrer journée na biso na boko na ozana biso longo batela biso protéger biso na sena makina na mona no Yesu Christo. Nyonso oyo kobima na monoko coach Fizz na tongo na lelo nzambe yo programme yango déjà pour esunga bomo ya bandeko bao bazalaki na baboko koso nzambe kende na kopesa lobiko bisika ba séparation ngaki comme à travers message oyo okina ko réunir bango to telemeli nyonso ya monde ya ténèbres ba radar sans fil ba communication sans fil na kati na page ya coach Fizz na mongo na zana sika moko te na kombo na le Dieu tout puissant. Merci Père de gloire, merci ma grande famille, merci bana mboka balobi Bruxelles ensoleillé lelo mo eza makasi. Coach Fizz na lobby na melata mai ava na banda émission elongo na libota nanga bana mboka kaka ndenge tolobaka Congo la RDC toujours meilleur. Merci ma famille. Merci ma grande famille. J'espère que vous allez bien. Moi aussi, pareil à mon côté, moi et ma famille. Nous sommes bien nangolo ya nzambe. En tout cas, coach Fizz na mwana mboka kaka ndenge tolobaka. Apanjo kwetu ici c'est chez nous. Awande panabiso, abonnez-vous massivement. Bo partagez ka pe ba vidéo o bomoni tango na bibliaka pona ko sunga amemoko eza quelque part eza na kati na mobunga peut-être à travers ba vidéo ya coach Fizz na ndeko mwasi akobitisama ndeko mobala akobitisama bandeko tozalaka toujours l'esprit à partage. Tango zui gratuit kabela pe bandeko mususu pesa pe bandeko mususu distribuer yango pe gratuit kokanga ba vidéo ya coach Fizz na kaka te pona yo moko pesa pe na bandeko mususu po mwana mboka sango ekende parce que o toza kokabola na kati na page nanga eza eloko ya motuya bato mususu neti na bamboka na biso na bakisangani bato bafutelela kango bambongo mais coach Fizz na azoya kokabola yango gratuit na bandeko na ye vraiment tango zui likabo ya kitoko conseil ya bien oyo moni eza très important. Ne gardez pas pona yo moko papa mama partager na baninga tindela ndeko kingani ya ko transmettre pe pa wana ainsi de suite pe mwana mboka sango ekokende parce que ezali kabo oyo nzambe accordenga. En tout cas na kozala égoïste te bino pe bozala égoïste te pareil aussi to kabola po sango ya mwana mboka ekende. Lelo na tongo na lelo coach Fizz na memeli bandeko na ye nini lelo na tongo na lelo to eko solola sujet oyo eza très important surtout na pona bandeko na biso o to vandi na mboka Europe toza ko solola bandeko sujet eza sujet moko j'espère bato ebele bakotutisa mitema mais esengi toloba parce que tango toza na kati na société toza na kati ya communauté tango biloko mabe ezozala il faut toujours kolobelelaka bao balingi ko améliorer bao balingi batikala kaka bongo batikala mais sachez bien que on n'est pas les rabbis nde ka nzamba changer kate mais toi et moi on est des êtres humains tango balobi ndeko mwasi ndeko mobali s'il y a quelque chose ya correctifier mate ezalaka bien zwa sunga bomo na yo luka wa améliorer kolinga te kotika na kati na ignorance kolinga te kotambola na kati na mabe or bolamu yango baza kolakisa opo lobi na opo neza la meilleure maman papa mateya oyo ekoloba na tongo na lelo eza surtout pour na biso basi esunga ndeko moko quelque part ebongola motema ndeko moko quelque part tolongwa na kati na buzoba oyo toza kopensaka toujours négativité na bamitu na biso pe toyebaka pe positivité aussi ça existe. Alors positivité tango yaka na vie ya moto esenga ba changement pe ba comportement mususu ko briser yango parce que to si na poto biso basi to adopter ba comportement ebele
Pourquoi? Parce que tu as na poto moi ça a un avantage mingi koleka mobali. Moi si moi na mbwa toza na avantage, na mbwa za na avantage koleka moi na mobali na poto. En tout cas côté wana biso basi to koma mpeteti yango makambo ebele mingi na communauté na biso eza kotambola bien te, surtout na ba diaspora toza na mboka poto. Vraiment toza ko sunga na ba conseil. Tango moninga amoni eloko moko ya mabe eza na nzoto na yo, telema longola yo na koti koto tambola na ngei. Tango toyaka koloba boye mutu azwi temps ya kotala ko observer peut-être nga pe na leka na bozoba wana eza kaka juste pour na ko partager pour esunga to longola ba conscience na biso na kati na ba eperdement to tala mokili eza ko évoluer to évoluer pe na makambo malamu pe na kotambola na ko kati na ko banga nzambe to ko zala toujours ba vainqueur pe to kolonga yango na tongo na lelo coach Fez na aye ko solo na bandeko na ya basi ba mama na biso pe muke ba papa na biso mais si je vraiment etali to biso ba mama. En tout cas, ndeko moi si Simba Okebi prêter kanga matoi. Coach Fez na lobaka na page nae, il y a toujours l'espace. Ça ne manque pas à manger ni à boire. Luka kaka espace vanda, luka esika na vanda prêter kanga matoi, tu auras quelque chose o eza très important o ekobakisa en plus na vie na yo o ekosunga yo ndeko moi si ndeko elenge jeune fille o ozonga ko bandela vie koya kokota pe na lokolo wana te peut-être biso mikolo to lekaki na ba erreur yo pe koya ko commettre les mêmes problèmes était yeba déjà ndenge ni na kotambola na kati na kobanga nzambe pe na honnêteté pe na ndenge ya bosolo po vie na olobi ezala meilleur. Lelo na mboka na biso ya poto coach Fez na remarquant basi ebele toza ko boma mabala pona bambongo o bafuta kabana. Basi ebele tokoma ko boyela kombwala kisa mibali bambongo wana o bafuta kabana. Bandeko na koyabe pona ba papa. Parce que mibali pe ebele lelo bakoma kotia misu na mbongo ya bana wana. Mbongo wana bandeko tokuti yango na mboko mondela za ko bakisa implicite pona ko sunga ba budget ya bandako na biso pe pona ko lenge l'avenir ya bana. Parce que mbongo wana ezaka teke esala 100% ba besoin ya mwana. Muke kotikala otile mwana compte na etia ko kisa age moko boye mwana kozana ba besoin na ye akutata moi quelque chose vendela ye na compte. Mais biso ba maman ebele lelo basi bakoma azoko quand même pas même ko entretenir nzoto na ye na propriété avant de la ka ko bota mbeya mbeya. Ozo bota bana sisi tata. Est-ce que maman il y a l'avenir pour na bana wana? Quelle éducation que tu vas donner à ces enfants-là? Moi, na oya zana tata na ye, oya zana tata na ye, c'est que yo mutu moko zana 6 mibali. Malgré ta ba koma ba ex. Alors tango mutu na mutu akoya ko déclarer moi na ye, otikali maboko pamba oya ke papa na ke papa na. Siko na ye pite nyoso na tobote la kanini. Nga pona nga na mboka poto, nga na za mama bana mibale. Na mona penza pour le moment na telemeli na wana. Soki mususu akoya na opesa nzambe merci. Bana na poto baza dépense. Un vrai parent qui aime ses enfants, oh ya dingi bana ne baza la chic, propre, classe. Comme moi j'aime mes enfants. Eh maman, kobo te bela na tolobi te ke kobo te za bien parce que nzambe moko alobaki allez-y multipliez-vous. Mais multipliez-vous en il fait pour autant na kati ya kali, bosala na kati ya kalikili. Boko ke kobo taka avec n'importe qui te okomika kozu clochard moko boti na e okutani kana mbale lolo be fungoli makoloze mekoti okutani na mais siko bana wana éducation nous a coupé sa bango parce que oh tant qu'on retourne pas maman où est mon papa na ye papa wana ya coupé sa ouais mi balé affection te pour ça papa na été ayebi ki otambola ki na fidélité deuxième mi balé kotaki ya eka pona oya siko toza ko construire ni na cerveau ya bana na biso wana na quelque part bande ko biso basi toza ko meta fond na mboka poto nous toza ko botela ka mbongo ya bana mais yeba pe ko lengela bana parce que belé to mona lelo muto azobota bana ebele kolata kitoko te bana bazoli ya bien te bana bazoli ya mabe makasi siko mbongo wana yo mama bapesaka yo obotela ka pona ba mbongo yo moko na déjà zo kona ko entretenir nzoto na ote parce que kozala mama ya si bana eza facilité bana 6 na mboka poto eza dépense moko ya makasi parce que toi na 4 saisons na kati ya mboka o on n'est pas en Afrique tozaka na moma ya moi na elanga Europe toi na 4 saisons 4 saisons les autres senga bana ba changer biloko na ba bilamba ba chaussures parce que bota la taki na ba hiver ba chaussures à lourd ezate yango nda kolata na printemps yango tenda kolata na automne yango tenda kolata na été senga mo ba culotte ba short ba chemise ya maboko a bras cassés mo ba sandales pour bana ba ke ba saka na parc. Maman toi tu croyais que la mbongo bana 6 na ndo ko kisa ba dépense bana na nyonso
quelque part bandeko na poto nga nazo condamner bandeko na ya basi ebele. Moi si akobote la sentiment kate tika na bota. Moi si abota kana calcul. Moi si amael faut la femme ambitieuse. Na boti lelo moko mibale maximum 3 na tali na to boite bobota. Tala sikona ndenge bana ngo baza kokola évolution na bango. Éducation de base ni ozopesa bana. Parce que l'autre mona ba maman ebele ba koma, maman finga ka batu du lundi au 30 et du 1er au 30. Chaque jour du matin au soir on va na ko finga batu. Bana ba vandi wana na salon bazo tala yo. Baza bano ba botami awa, mais baza na kitira mboka na biso, baza na makila ya 100 congolais. Yo tango za ko vanda otandi caméra za ko finga batu ba iniquité. Nde éducation yo botela ki bango yango wana. To bota ki na okaka poza na mbongo ya kopesa ka ba mibali po ebele ba koma na bango ba femme sel ebele ko distribuer ya mbongo pa mibali. Ye aza ko bota kaka lokola pondezi, ya asombeli yo pantalon, asombeli yo caleçon, asombeli yo chaussure yo ye otie zeme okei. Mwana tikali pe ya bokoli, l'état ko futa ye. Bande konanga na ebi sijo yo ekokwena na mato ya bandeko sa moi un peu polémique, mais sengi fait tolobaka vérité na communauté to vanda kate ko bazoba totala makambo mususu. Non, quand ça demande à parler, on va y en parler. Il fait toloba parce que bato ebele to autant na kati na ignorance, parce que je vois quelque part on commence à nous mélanger nous tous. Des fois aussi ça fait la honte. Nous tous on n'est pas pareil, hein. On est nous tous les oiseaux mais on n'a pas de mêmes plumes. Tokoza na kati ya zamba to ba ndeke mais to zamba plume morote. Chacun a sa façon d'évoluer, chacun a sa façon de donner éducation à ses enfants. On n'est pas tous pareils. Mais comment qu'on mélange biso batombo katel babikolo wana batona bo balinga kobota ka pona bambongo. Non, on n'est pas tous pareils. Ngana lingi lobi éducation ba nangeza meilleur. Mon fils il va demander quelque chose, je dois l'offrir avec l'amour et l'affection na ebi ke mbongo eza na osobilai. Mais par contre yo zana bana 6. Ceux qui bango yo so 6 ko ba ko bimilo na ba posa ya ba besoin na bango. Je ne pense pas que ma sœur au coca sala yango. Pourquoi? Parce que mbongo kozala CT. Mais yo boté la ki yango nde. Maintenant on a ba moment dépense le temps que normalement biso ba sitobo sanaka. Au moment où les enfants grandissent, dépense comme isusu et makasi. Parce que moi na 15 ans, ba besoin na e goza souté ezaki na 8 ans 7 ans. Parce que 15 ans combien la mode, a comme mona baninga, kokota Zara, kokota Beshka, kokota wapi, a combien na besoin, il y a téléphone à kitoko, mais est-ce que na moment na ba parents ba réfléchir ça. Yango le toza ko mona ba mabale ebele eza ko panza na pona ba mpongo wana. Maman nenga koma ko gérer koma muto mama ke ba mitu 4 5 6. Papa pe kuna misu mila yo kwa nyoka likolo ya mbongo wana. To boite moi si malamu tango mbongo wana eza ko kita. Pona ko luka ko tia kimia na couple na tia ngo likolo ya mesa. Kata montant moko atama na soki baza 6. Yebisa mobile no papa autant chaque mois ekota na compte ya bana. Eza mbongo na bango. Et le reste beaucoup de biloko na ndako esengi parce que monde a pesa ngo pamba te. Mais yango de biso to koma ko bomela ti mabala parce que na ba tribunal za batu mwindu na ba mindele, tika mindele, batu mwindu surtout. Et surtout dans l'école nanga. École nanga za ko sala soni na mboka poto, muto aza ko boya libala na mobali na eto mobali aboyi mwasi na e pona mbongo wana. Pe ezana ko pe mbongo ebele te, mais ko mona mobali abomi na libala. Mobali soki ekomi kaka na date opembe de ata 5 jours bafuta mwasi akomi longi ya kokanga. Ayebi ke mwasi apesaka ye mbongo wana te. Akomi luka ko créer ba problème po baswana. Ti ekomi mabango na séparation po na mbongo moko boye. Bandeko baboti na biso bakolisi biso na Afrique. Toyebaka ba mbongo wana te. Toye na mboka o eza évoluer mundele azokanisela quand même ata batu. Mundele ayebi ko considérer être humain. Malgré mabe na bango mais mundele ayebi ko considérer être humain. Mais to komisa makambo wana peza tozo kende nango tina ba tribunal bato baza ko kabwana pona makambo ba mbongo wana. Moi si akovanda ko memazeme ko pondeze partout wende nzela po kakalia ka ba mbongo wana. Ndeko mwasi oyo zo luka ko boma lelo libala pona ba mbongo wana mama stop. Oza ko commettre grosse erreur na vie na yo. Oyo ko ya ko luka obongisa ngo plus tard et vous a déjà trop tard. Mbongo wana eza million te. Mbongo wana eza fin du monde ete. Ezalaka pe na moment moko mbongo wana ekatanaka. To luka to bokola bana malamu to boyi te ko kabona soki mabe eza esengi to kabona to ko kabona to ko forcer te. Là où il y a plus l'amour, là où on s'entend plus, on peut pas forcer à rester. Ya moto zo mona ba développer biso musu bazo bomaka bango. Mais to ko kyo kabona te pona mbongo moko boye eza ko bakisa implice kana ba budget bandako na biso. C'est juste quand eloko ya ko vendre poto solo là.
ke na ba place to bana osala ba tiraillement ya koswanaka na place ke yo mwasi okoma na ombeya mbeya mobali nyonso amataka likolo na okwa soso apondeze obotaka botaka t'as même pas la honte ma sœur basi ebele bakomaka kobotela makambo ya mbongo natika la femme seule nga nalobaka toujours femme seule oyo biso basi tolukaka soki oza nerf solide te j'espère bakosakana na okwa ballon na makolo ya bajoueur nde mibalo bakoya pembeni nao femme seule soki oza femme sage te okokommettre erreur moko na vie na okoka soki obongisa yango te surtout soki oza na bana luka toujours éducation ya bana no ezala meilleure femme seule eza libandi na mutu ya mutu te libandi lelo bato bakoma komatela yango bakie Turquie batie suki eboti femme seule esengaka bongo na yo eza tranquille zwa yango na momo okabwana mobali toboyi te kokabwana là où ça ne marche plus ça sert à rien forcer. Trouve-toi ta place, restez tranquille, garde principal à banana, t'as la éducation de base à banana, et fléchir tes genoux par terre, 50 zambé, apé sa molonga ni amalam mususu, peut-être zala ki chemin na hotel na mobali wana. Ati de lo muto malam oyo akoya ko battre de la bana, mama koti sa mutu na frigo. Talela nzambe. Parce que mon côté talela nzambe ayo ki sa masoni. Mais lelo na mondo ya lelo ya 21e siècle, basi bazoli nga ko boma libala na nko. Okomona badinga baza ko tinda e boma libala wana. Tango komi pe libala okomi no mbeya mbeya baya ya quartier batonto quartier ba camarade mobali bakomo bimanayo bakomi mano lelo lobi bakomi kosaka no batiki ozalaka mwasi ya mutu la femme de quelqu'un femme de valeur yo moko silisi valeur na yo bande ko valeur ya mwasi basomba ngo na ba magazette mais belé ba réputation be ba bongisa soki déjà c'est baby et baby moyen ko rectifier ngo ezala te boso comprendre oko ma libala na par sentiment te po batu balobi po na ko ma femme libre na ko ma ko zo ba intérêt o nyoso ya etalaka ba bien o nyoso etalaka moi so aza libre mais yeba pe ba conséquences na ngo ezalaka ba conséquences ezalaka yo bomi yango ka par sentiment po bana ko zo ba mbongo na mais yeba pe ba lion baza libanda baza ko zila yo o ba talaka ka femme selo aza ki zengi ba yeba koti na vie na po ba popola mbongo bana na yo lesa bango ka produit blanc biloko a marketé ba magasin nyoso ya supermarché ya mondela tia biloko ya qualité na biloko ya moins cher ba mama ebele ba komaka kosombaka biloko ya moins cher kwatika na mbongo moko bapesaka ba bibali na mbeya mbeya o bakotaka porte à porte ngana ngana nko mituna basi o basombelaka mibali ba caleçon basi o basombelaka mibali ba chaussures ba parfum bo raisonna kana nini yango penza parce que nga ndenge na zaboye na lingaka bana na nga balata kitoko nga moko na zala bien coach face na bibi mo mutalobi oui moi si wana mutu eza ko sala personnalité vanda respect eza ko tanga lokola miel na nzoto yo mobali moko ya mbeya mbeya uti quelque part oye ngande na bimisa mbongo ya bana na ngato ya ndako na ngana pesa yo mais tu as un problème sérieux monsieur yango mibali wana batalaka basi ni bakosaka na bango parce que moi si tu as respectueux la femme de valeur il y a pas un homme qui peut venir jouer avec toi. Par contre, nzamba continue mobala malam parce que oza mwasio sagesse n'intelligence au kangisa en place mo ka ndenge sa kombina rande nzambe accorda biso okomona pe mobala malonga koya mais accompagner aussi na vie de prière parce que ceux qui vit de prière eza fondation à vie na yote ma chérie okoma biveuse d'alcool okoma ballon na makolo ba joueur mutu nyoso akoya sakana instrument ya kosakana parce que yozo lukaba boti saka yo kaka yozo kaba mbongo ba 200 ba 150 € wana ba futa kabana yo koma ka kopesa ka mibali encore pe monde alelo mibali ebele ba koma na bango mobali moka ozata na basi 10 moi ça somba ka caleçon aza moi ça somba ke parfum aza o ya somba ke chemise aza ya somba ke basket aza ye azomelela ka bino mondongo abukira ka bino ba mbetu ba kisi wana ya bokoko azo sala ka musala na ye ozo yeba pete ozo ke na kolokota ba semence na nzoto abasi wana okala nguba otozolo kutanguna kati na bilanga bozo mona ndenge monde eza kotambola mama kozala femme seule lelo bomi libala to libala esili esimbite ndeko mwasi kotia mutu na congélateur vanda kimia talela nzambe mwasi ya mayele soki esimbite koto lobela nzambe soki eza volonté na yo papa esalema soki eza ya yo te nzambe soki eza bato mokende babundisinga yo okoreni biso susu à nouveau mais nga na taleli yo to boyi te koswana bato kobima koyeba na bato mais une femme qu'elle se respecte. Tu peux pas aller commencer ba mono lelo na restaurant ba mono lelo na café ba mono lelo boy moi ça comme akamino moi ça c'est pamba pamba t'as même pas personnalité devant les gens si ko basi ya bongo lelo ba comment ko mélanger tala bango boy na boy mais non nous tous on n'est pas pareil
On n'est pas pareil du tout. Tous pareil. Hein? Tous pareil. Ndeko moi si oza kotambola na erreur moko simano me mangolo kola saki ke obota kabana tata mama yeba ke éducation bana na yondo za na maboko. Parce que balobaka papa poule azalate mama poule ndi azalaka. Alors mama poule zana maila okende kododa loso quelque part oyo pese la bana na. Teke mama poule akobota bana tiki bana kombe ya zwaka bango boy. Eza kitoko te yango lelo tozo mona bana na gauche droite surtout na français. Partout bana ebele ya mike ba jeune fille bazo bota pamba. En regardant vraiment éducation de base des autres à la tête, bah parents bazo ko simer responsabilité na bango te envers bana. Parce que moi, nous pensons vandi, ndako eza penza construire la vie de prière. Maman sambelaka, mais bana nanga bakoza ambeyate. Un enfant qui a l'âge de 18 ans, 20 ans. Au kobi melanga tozongi langa 23 heures ndako. Ndako na soki eza protégé par les sons de son fils unique Yesu Masia. En tout cas, loi eza na kati ya ndako wana. Toko tambo na kati ya crainte ya Nzambi. Toko banga Nzambe nanga mama na bino na bino bana nanga. Ata soki libala eza lisusu te na papa na bino, ngane na za na éducation de base na bino, na kolinga conduite na bino ezala bien, po de fait ezala te. Nazo sala défi na mutute mais na kolinga toujours na lakisa ki bo moto nanga ki bo capacité nanga et valeur nanga honneur nanga bozo comprendre mais ba parents ebele lelo bazo ko ressource quoi simer responsabilité na bango te rôle na bango te ya bo parents moi si azotalela ka mbongo bana kota ba makelemba mobali pe aningasio okende kosala te mission komaka likolo mbongo wana mobali aza mobali ya malamu na yela pe na lubino ba papa na sila na ba mama mayele mama batela bana ko bota lokola pondezi te moi si pona mbongo bana l'argent là c'est rien mama luka bana na oba kola na éducation malamu sala musala no signer ba contrat oko s'offrir nyonso toza na poto oza na salaire à 1500 2000 porte ya partout eza polele ya crédit ba ko pesa yo ko lukate nzoto komisango kwa makayabo na mutalaka na kati na mbanda kezo kauka batia ngo mungwa mutu nyoso yaka matalikolo no za punda te ma chérie oza punda te bana bazana éducation ya nini mwana na tata na ye bongo tango bakovanda bakomi ko sona va là-bas ton père c'est qui siko éducation wana éducation nous a kopesa bana toboyi te ba problème comme la biso na vie on ramasse des circonstances dans notre vie tam susu ya liboso comme la ki ya mibale ya misa to kolinga ngwe comme la parce que moi si ya mayele abota ka place moko to mibale parce que toko ba ya liboso simba ki des ala ki erreur ya mibale fait simba so ki ya mibale simbi sute ainsi de suite non maman yo comme na muto makamu mususu voilà wana penza to comme makamu mususu parce que moi si ya mayele azwa ka temps ko réfléchir aux 8 ans au mi pesa na valeur otana no moto na yo mais moi so aye ba valeur na été akinaka komiti ke pas n'importe qui vraiment côté ba maman lelo na yebisi bino bolukana no kobongisa moi si aza pondeze te moi si aza ka pondeze na mobali o bobala ni bovandi na ye pe ba mabala ba nyongo libala yaka kovanda eza libala honneur te luka mobali akonorer na miso ya Nzambe ata na miso baboti nga alobaka le vrai mariage au pasteur nanga alobaka le vrai mariage coutumier église zaka juste ba pambola bino ba encombler makila na mwana na Nzambe et batela couple na bino le vrai mariage qui est reconnu na kati na Bible eza mariage coutumier o ba famille ya mobali na yo ba vandi bo se réunir ba boakeli bino soyi ba pamboli bino makambo ekende liboso bana babota manase na bénédiction ya Nzambe oso comprendre. Alors, oya biso ya mokili toko ya ko remplir civil toke na église po basani na Nzambe ba batela ba pambola biso ba bomba couple biso na maboko na Nzambe mais le vrai mariage ma chérie kolingate libala ya kato vanda bana bazo bota na kati na fornication na kati ne kobo bana na ba protéger te yo vanda kobota bana mbeyambe okaso ko eza lokumu ma chérie ezala ka lokumu te dès aujourd'hui tu as na mutu na yo oluka malédiction moko evanda na vie ya bana no parce que bana baza couvert na makila na Yesu te bandoki ya libota ya tata ya mama na bato ya libanda yo mama bango soko za na vie de prière te bana facilité à toucher bana wana oso comprendre moi si ya mayele ozana na mobali te to libala ekufi yo mama luko sangisa mayele ta ela Nzambe peut-être ngaba otindo mutu amala mususu akoya ko batelo bana wana to esiko na kote ba papa na biso ya kokamwa lelo mibale ebele bokoma mitema mabe na poto mobali ya malamu a majorité sur 100% mibale ya malamu bakoma ta 30% 70 batikalaka ya mabe okomona mutu soki amema yo na poto yo ndo komi esclave na ye surtout ikama komema mutu na poto akolinga gérer de A à Z mbongo abana yende alingi gérer or l'état tia mbongo abana maman nde agiraka bande ko couple union se fait parlement ezalaka parlement ezanda kuna bino chambre na bino salon na bino botie makamuna mesa revenu ya moi si revenu ya mobali na ya bana totie tokata déjà par mois na compte ya bana na tamsu 100 € de kotaka alors bimisana no mbongo bana ekoti parce que eza ya bana
tozalaka na mwa kesi moko boya mopanzi ya biso tam sous problème na famille na oto yanga to bimisaka ta mwa quelque chose soki yo komisa na salaire no mwa 100 nga pe 100 to boaki na kesi yana to kangi le reste to to futa ndaku to rembourser crédit to somba biloko kolia to futa courant télévision c'est ça papa yo pe moi quelque chose pour na carburant et nga pe na tikela moi quelque chose pour na ça ngata une semaine o to ba ndenge to ko démarrer et couple za rande bongo mais lelo za ka bongo te mobali miso koma ka mulai kuna moment o ba futi mbongo bana projet ko somba chaussure à Weston et bimeli soki moi si pe kuna boy moi ça komane mutomba makelemba makelele bimi papa komi prêt ya okende na divorce pourquoi parce que moi ça simba mbongo bana mais mibali ebele bozana makambo wana botika eza kitoko te okobo malibala pona mbongo te l'argent ne fait pas du bonheur okoya kozanga muto ya malonga na vie na yo okomi lobi kuna na kati ya merde comme regretter mais ça kenda na ye bawo ya mike ya 30% na bakipaka basi mobali mona mobali mususu ayebi atateke mbongo wana ekotaka jour nini ayebi kaka mama bangonde agiraka ayebi kaka bafutaka bana poto wana poto mais ayebi ni monta atunaka te po ya okende koluka mobali ya solo nde ye wana mobali ya solo ye wana mobali alandela kama makambo ya makambo mungu bana te me yo pe mwasi ko bombela yete tango mobali aza bongo honnête na yo ya ka papa e bongo bana yango ekotaki oka mobali malamu mama jereka ndenge jera kuna ti po mete tango so mona papa zangi tango eloko akombela yo sumi mwa kazi ya bière no tele na ndako kana bongo bana ndenge papa pesa yo confiance mobali malamu ye wana parce que yake na ko bosser pour gérer makambo ndako na muke mama yo bakisaka mais mibale belé lo bakoma okomona mobali miso mulayi lokola nyoka cobra soki kaka mbongo abane se futa mobali komi kanda na ndako mobali akoma luka ba problème moi si pe alobi ngape ko yoko yayo ngande na mimaka zemi nakola kisa pe ote muto alikele mbaye 600 euros seki tamsu na compte abane loko ekota te siko bino moko boza ko créer ba problème mundelanga na bato apamboli bino na mboka na bino kuto ezate mais awa bozaka na makambo ba comportement bizarre bozo bo matina libala pona makambo mbongo wana e bongo kuna na mboka na biso place tozanga to banda ko bota ezalaka to banda ko vivre te comment on a été des diables ndé azo régner na kati na ba couple ya ba africain mais surtout ya communauté nanga muto azo koma na niveau ko boya mwasi ne pona mbongo bana est-ce que wana sa mobali malamu mwasi azo kangela mobali ne motema na mbongo bana tango mema zemi yana omichaka yo moko zemi comment ko bombela mobali na bande ko côté wana to lukana no ndenge nini ya ko gérer nano ba vie na biso yo lelo vanda no ko botaka okangela ka mobali motema ngola kisake mbongo na te po akende mosusu akoya okoma no mbeya mama yeba ke kibumbeya ngo penzo to yembaka te nzoto ozalaki na ngona 35 nde yango to kozanga ngona 45 nzoto ozalaki na ngona 45 yango to kozanga ngona 55 alors il faut toujours mutu ezala na temps pour réfléchir tozo kende wapi to uti wapi pe to sala nini mutu tout il faut attendre ka rétroviseur bisiko wuti même si tu avances dans l'autoroute mais surtout toujours dans le rétroviseur otala nzela bisiko za ko utila malgré oza ko kende tala pe bisiko za ko uta parce que rétroviseur za pona ko lakisa yo bisiko za ko utila alors bisika to za ko utila izande ba passer na biso ti okoma bisiko za lelo ozo mbongo bana no koma ko jiro koma lo lendo boye o utela wapi mwasi alors quelque part ba papa na biso bazana raison mona mobali mususu tia ko malibala alingi nde on était couple eta mwana ndenge ya solo mais mwasi tellement que ça comment na ye muto makambo ebele vérité si la ina munoko basi ebele vérité si la biso na munoko akolinga kaka kosa siko to kosa kati wapi bandeko yo na kokosa libale za kokufa yo kaka bato bazalaki tout autour mobali no bakomi ba osaka na bako vanda pe na ote ba epeka ba shina mbongo na bakende po mibale bele ambe libanda batala kaka mosa na bana ko be 4 c'est bien petit wana c'est que na moi kataka moi ba 1000 et quelques soki na kena meleli moi mondongo ya une semaine petit wana tamsu moi ba 300 na ozepa na e pa wana kuna pe na ozata moi 300 na moi ya sala te na moi tamsu na ba 1500 ya beta ka bino ba bo ozomona siko batango baza yo boyi papa bana na wakei otikai na bana po gérer mbongo wana mais mutu mususu azo sala lo calculer libanda po ya Chine mbongo wana siko na soni wana ko reso sala lo côté o accepter bongo mais asa tata bana na ote mais tata bana zala kana mais honnêteté zala kité ozomona siko ndenge ba couple ngo biso za kotambola na kati na mbilinga bande ko nanga vraiment si je vais sunga bande ko nanga basi bele surtout na mboka poto j'espère que ça moi un peu polémique mais ngana loba toujours c'est mieux
balobela likambo ekuta we tuta ona motema echuba o penza pota echimolama alors toko soigner yango bien po yeba ndenge nini prochainement obatela cicatrice wana ezonga esopota te parce que ba avantage na biso basi na poto ebele ekoma kopesa biso mutu makasi tokoma un peu ça va pas basi respect zate mwasi akoma na ye moziki mobali akota mosala akutiata biloko akolia te article 15 débris toi bana amonaki bango kutu te atikaki bango na se na pongi dès le lever du jour asa otaki musala kosisa musala mama sisi ake na réunion ya moziki esi la 23h azo ya kuti bana balali na tongo bana baokende classe yaza ya kolala base préparer bango c'est que ekomaka routine ya chaque jour bongo siko ba éducation ngo ndenge toza ko gérer bandako na biso ebele na ba couple bango eza bongo mobala koma ye moko de cuisinier a olamba. Où est le respect? Tant que mobala ko yamba ba camarade boy ba camarade mbaye ba yena ndako ba kutie loka oli ezati ata o melezati basani na cuisine salite mama azapi mbeya ko leka mama komaka ko gérer mbongo bana vraiment communauté nanga ezosala pasi pe mana soni bato bakoma ko botela ka mbongo ya location mais bozo ko kapé ko éduquer bana ngote bana bozo ko kopesa bango éducation de base te ba mabala na biso toza ko boma poka ya mbongo wana mobala sali mwa kata yo bien kende nga mona otikala ko gérer bana yo pe mobali miso mulai mobala malamu atala ka mbongo wana te lukaka ko conduire mama bana na nzela malamu po boy bandenge na ko gérer couple na bino te yo moment mbongo bana efuta mande ba programme ba Weston na ba chemise à Versace ko mobima soki ba pimeli yo oza prêt ko kena tribunal bo malibala siko bongo na ne ba couple ngo za ko tambola vraiment ils a pas si peu ma bande kunanga to kana to améliorer ba comportement na biso total na no futur à venir à bana na biso tango mutu batumi bale bakuta na ka basangani to kena bolingo nzamba pamboli biso zeme koti et se féconder moi na botami na mokili ezalaka plaisir ya batumi bale tango zeme ya ko yebisi mobali no sali test la kisi papa mobali ndimi c'est que ezalaki accord ya bino mi bale alors on va y assumer ces rôles là en tant que les parents jusqu'au bout. Toka tango na katikati te pona ba bien matériel ya mokili bana ba koma na éducation moko éparpillé ezo sala kitoko te bande kunanga ya basi pe bande kunanga ya mibale to lukana to se réunir to réfléchir ba couple na biso to uti wapi totala ka toujours rétroviseur bisika to uti na bisika ni toza ko kende muto mayela tambola kande bongo na vie na uteli wapi na za wapi pe na za ko kende wapi lelo oyo soki libale kufi na bana 5 4 na ana bango mobali nini akota libana wa pesa nga bana affection. Est-ce qu'il faut contribuer à la vie à bano le quoi papa na bango bana ko contribuer atana ya mukie tonzima na kapeti mais nyon sona le loto comment otala ka côté ya négativité positivité totale à soutenir na ba couple na biso muta comment otala ka côté ya mabe bola mota ya muto na kanisa ngoti vraiment bande kunanga basi mukie on azalaki nango lelo na kati na page ya coach face na pona ko so na bande kuna biso yonde commence au mikomisa pondezi, au mikomisa femme légère. Tout le monde peut venir jouer, gémir sur ton corps. Ma chérie, yeba ke nzoto na biso bato eza temple à Saint-Esprit. Talela nzambe bato ebele to ko kesu souffrance te nga lobaka hein. Soki bazoka motema ba pesa baninga misusu. Mais na cause on a kati yango muke na distribuer baninga misusu pona ko yeba ko supporter douleur à vie. Pour traverser le désert, c'est épine quand on a ma colovane quelque part au longo le soigner pota au taleri nzambe inshallah la vie continue tant que vous avez accordé pe manata l'espoir les a toujours. Et c'est ça une femme forte, une femme dynamique. Moi ça zota l'avenir à lobby. Et belé ba koma kaka mbeya. Moi ça zo kine komi kotisa na mabala na ngulupa bala na sima mu Kongo. Mo bala no kanisa ko zo bala no en charge. Obengana tata bana no musika. Bandeko mateya oye bakisa implice na bavia bandeko nanga bisika mabunga bozala ko linga kokota na nzela mabe mama zonga eloko nyoso solution ezalaka zonga soki bato ko sunga bino na moment basunga bino soki bazate bino moko conscience esala botala bana lobi na bango bako sunga yo bako sunga penga bako sunga bandeko na bango misusu vraiment et bakisa implice na ba vie na bino mateya oyo et pesa bino kimia na bisika ba problème ezalaki et réunir bisika séparation ngake koma
Ils ont dit ça, amour et harmonie dans le couple là-bas, où ils ont déjà brisé. Que le bon Dieu nous assiste partout à travers le monde entier. Oh, bah, abonnés, bah, téléspectateurs, oh, nous sommes à dans ma vidéo. Quand tu fais ça, akabeli bino likabo kitoko ya conseil oyo, et bah, qui ça implique dans ma vie, na biso, pe na ma couple na biso. Total à quand ngamba ma bête, total à pe bolam. Et ça là bien. Vraiment, merci beaucoup. Abonnez-vous massivement. Na page à mon amboka. A Panjo Kwetu. Ici, c'est chez nous. À Wandepa Nabiso. Merci beaucoup. Abonnez-vous massivement, massivement. Et partage. N'oublions pas aussi activer cloche à notification. Merci beaucoup. Au revoir et à la prochaine.